Edino image ye nde azopanza sango ya Congo. Balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image panzani Congo mobimba. Hey! Eh! Chokomone chimachuta chikofochea chopayo. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Mbote na bino balandi ya 3W Panza Sango ya Congo hein? Kaka nde bino mo bomoni nde bino mo bomoni babi innovation na kati ya Panza Sango ya Congo ekamwisa bino te hein? Babi le clan des stars yango ebandi. Le clan des stars oyo eza bongo présenté par Ngata Nyamboyo, aigle jaune de la presse congolaise. Nayebi ke ba fanatique ebele ya Panza Sango ya Congo ya boss na ngai Edino baotuna awuti wapi, aza nani? Mwana sika ye abeba sika botami na kati ya Panza Sango ya Congo. Donc boyamba ye, donc boyamba nga vraiment, nasengi bino ba pardon ebele. Taka bino bato bosalaka po biso tozala, en tout cas bopesa nga vraiment chance. Donc naza wana mpona kopesa bino ba formation, donc naza wana mpona kopesa bino basango taka Panza Sango. Donc biso toza wana mpona kopanza basango tout ezoleka na kati ya RDC. Donc bana monde entier nayebi ke non, esali mpe bamisusu bien, baoyo bamoni nga, baoyo mpe basepeli te, bozalaka bongo, tokomesana nango. Donc là vraiment naza na groupe G7 ya président nanga Ferre Gola Jésus de Nuance, naza bongo na batteur Awulu wala. Donc au monde entier bayebi, tomeka mpe kobeta masolo na Awulu wala po bino mo boyebi ba polémique yango ndeti eza ti entre Mopao na Ferre Gola. Donc naza na invité nanga déjà, sans plus tarder, je suis avec mon invité Awulu wala. Bana monde entier bayesa bino G7 nde makambo. Salut star. Salut, bonsoir. Okiti bende naleki na molai eh? Nga na omoni ndiri nga na molai micro ya na c'est vraiment. Boni? Kitoko makasi nde ezalaka. Komona oka c'est que ça va. Ouais, nabetaka na mouvement monene, biso obetaka Ligue des champions, donc nabetaka na mouvement monene, fo nazalaka bien. Awulu, papa na mama na baboti yo na kombo Awulu to eza nango kaka kombo moko boye basinorme yo na mamba musique nde ezalaka kaka neti nga na mamba émission bapesanga aigle jaune de la presse congolaise. Peut-être Awulu mpe azwa nango na mamba musique. Ouais, nga vraiment kombo na ngai ya palais, kombo na nga Abraham. Mais Abraham? Ouais. Oza na Bible? Kombo na nga palais Abraham. Mais na nde kaka bandule baparcours ya kolekaleka, ve na biso mo boye, ve na biso mwa wenge apesaka nga kombo ata tozalaka na kote wana, ve nga apesaka nga kombo Awulu wala. Mais nayebi te so apesaka nga ngo elakisaka nini. Pourquoi Awulu wala? Sikoyo naye mpe otuna bato baexplike nga oyo ekoyela oyo okoyeba te bon. Mais faut sosola yeba na monde entier eza na kombo. Eyelanga mpe na bandenge bien, eyelanga nayeba te nakenda baparis, eyelanga mpe nayebi te nauti bamoscou, eyelinga mpe nayebi te elobi na voyage nake Côte d'Ivoire. Donc eza na basense ebele. Te koyela wana ezoya no ya bien pour le moment, bato mosusu mpe koyela o mpe oyo comprendre mpe yake non, eyeli nga nayebi mpe nda te ya solo oyo elandi kombo na nga. Bon, eyelaka mpe na ndenge mabe, ekoyela mpe neti mpe eyelanga mpe mabe natie nzembo te. Ah oui, na kati ya G7 tu as fait déjà combien d'années ou combien de temps, combien de mois, combien de jours? En tout cas mpenza na J7 naumeli, naza mpenza premier musicien oyo abandaki orchestre. Donc ntango Mystère Luvaluva azoluka bapoulain, azwaki nga mbala moko. Donc naumeli makasi, donc na masusu na calcul te, mais naumeli. Combien d'années déjà? Combien d'années? Po toyebi ke moto mosusu anga deya 2 ans, 3 ans ndeti Awulu. Ata na ba 12e année yango oyo. 12 ans na kati ya J7? Ba 12 ans mpenza yango tokokende, ba 12 ans. Ya malamu nini oyo Ferre Gola Jésus de Nias asalela Awulu wana ozala 12 ans? Ce n'est pas facile ya bana monde entier. Toomona bamisusu aza kaka na orchestre 2 semaines ya pamba aweleli l'air, bamisusu asali succès kaka ya 2 minutes aweleli na ye l'air. Mawulu atangi 12 ans, 12 ans. Ferre Gola aza na mabe te, Awulu aza na mabe te envers président na ye. Donc eza kaka mpo bovandaka bien o tokoka yo mondo supporta mpo mona orchestre mosusu akende te. Te, omoni okende kaka quartier la te. Nini? Te, répondre nga nanu. 12 ans wana, 12 ans, 12 ans wana osali mpo Ferre Gola aza na mabe te o mpo yo mpo yo oza mabe te, yango bofandi esika moko? Te, ngai na comprena président na ngai, acomprenaki alingaka nga fort, taka alingaka nga makasi. Donc tout le temps todeplasaka na alaka, donc alinganga makasi yango na préféra ta na bapalais na bango. Neti palais banani? Quartier Latin? Sika orchestre otangi ti. Keno tous les musiciens oyo bauta G7 pas Ferre, bakende kaka Quartier Latin, eza nini? Kati te, omoi teke Jeni akimi virus, amoni kaka boye virus serozwa ya kimi na ye mama. Virus neti nini? Kasi virus oyo bagesak bazwa te, oyo Fani azwa po kuna nayebisi yo a opesaka, donc faut opesa biloko, eza virus ya mabe ti. Ebon sikoyo neti Shikito aza awumeli kuna, seke asupporte. Shikito tobenganaki. Obengani kaka mise bongo Shikito ayebi obengani ye te. Shikito abiya longo. Na ye na ntongo torécupéraki, tomemi ye Moscou. Ntango totindi Moscou, ki impolitesse na ye, tobenganaki ye. Yo mona eteke prise elekaki na TV, abike non, nalongoli Shikito, tobengana Shikito ti. Shikito abi bolongola ye te. Shikito alobi eza kaka ke non, ye moko na mona ntongo amonaki aja sete efula esu bato te, bamusicien baokemba na Jacques Alikemba, yango alongwani na préféré ne pa Mopao Mokonzi. Mais nabi na ndenge mabe te, yo ebanganga na parle so tokemba nga na kozala ndenge wana. Yango na okamwa ti mosusu mpe yo mpe osala baje te. Biso tona virus wana te. So okoti kote olobi wana, ozwa virus, obeba ye mpe ndenge aza bongo. Ta mosusu eza virus ekoti ye. Nazoyebisa ye Shikito aza prudent ere yango oyo, aluka change nzela mpo virus wana so ezwi ye, ebebisolo makambo. Awuluwa tobeta no lisolo ya Mopao Mokonzi na Jésus de Nias, eza nini? Baowelela nini? Kofi Olomide, Mopao Mokonzi na Ferre Gola, Jésus de Nias. Mopao nani? Ata Mopao, bamusicien ti patro, bamusicien te. Atonga nanu ndako étage te ya 4 niveau, eza te. Ah bon? Oh, nalobi atonga ndako te, eza ya 4 niveau. Et puis pale avandaka wana na nini na Mofleuri, eza pale bapesa ye, eza ya bapesa yango kopesa na fai moleka adefa mbongo. Aza Mopao te. Mopao eza na bato ne baka na bango na palais basanini. Aza Mopao te. Mopao ayibaka balutu. Ah bon? Boye mwa bongo. Bosi nanga, eza ya koyinda, eza ya koyinda. Ser nanga kasi bovandi. Ah, Mopao te, tosola no normal, nayebi te so naoloba mabe. Te, ozoloba me ozoexplike bato oyo bayebi te. Nga na tuni mpo te na minute eza ya koyinda. Ferre Gola na Kofi Olomide, Mopao Mokonzi, eza ya koyinda makasi. Donc Bamerveille Rambo bakoti bamakambo wana, Bamerveille Rambo bazolobaloba teke yo mpenza na Merveille Rambo, yo otelema na te. Est ce que vie oyo nga asali, mwana wana ozotanga kombo ne ya osala, avandaka na opala bango na Lemba. Bango baza na baappartement, Mopao azwela bango na avandaka apala bango na Lemba, lupango ekangama na cheche, ngai ndo futela na Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours des 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial vous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule. Vanda apala bango na Lemba, lupango ekangama na cheche, ngai ndo futela na camp riche. Na ntongo abima coupe, apakola makolo, atelisa makolo makasi wana, bugi boye ye wana ti comprendre. Avanda na Lemba mpa na bango so po moto azotanga Mopao, bazwela ye na palin chez afutelaka, abetaka makolo, akendaka bémission. Mpe joni ozotanga nkombo aza petit mwa moke, tokotie na mambo te. Biso baroger Ngandu, bave na nga, banani, bamosaka, bamasa na nga ebele ebele, baporte parole bakongolo. Ye nayebi te soki aza danser, namonaki lelo mo baosala baobina, nayebi te. Aulu ala donc bana mona ti Aulu expliquer ba mama bango ndenge ezali, mais maga azokima débat wana ke ya Mopao na Ferre Gola bazowelela nini? Abi amoni Mister Lovalova na ndenge mabe te, aza bien na wenge vrai noko. Omoni ba vrai noko lokwa ba papa chéri, po biso toa wenge, tozomona ndako vraiment nde naa te, naza mpe na wenge na biso ti naza mpe na wenge. Oyo mission mosusu oyo ozwa ye na palais, tosa émission ote basket. Zela nanu nanika nanu, nalembola nanu basket. Donc en tout cas bana monde natie nga mo na ye chez Aulu, namoni ba basket epesi ngai donc chimie. Donc bayebi bamission Ferre Gola. Donc félicitations vraiment wana mpona elamba nanu ta nanu ndenge alati. Eza na kaka biloko ya travail, tosala yango kaka mpona boulot. Donc biso na ve wana tokowela eloko te. Bozobela eloko te, mais vie azoloba, azoloba et puis na Fally na kati boza na problème. Kofi, Fally contre Ferre Gola, problème eza nini? Fally te, Fally, Fally Ipupa. Bon, Fally ayaka maison mère, ayaka wenge, bangai bakomisa sikoyo danser, parce que ntango bazwa ye te na wenge, Fally asilika. Bon, est ce que eza rapport ya wenge entre Ferre? Ferre azalaka travailleur ya Wera. Wera moto azwaka bato na maison. Maya banda orekite baministre ezalaki Mister Lovalova te. Ah bon? Fally bakanda wana boya kozwa ye. Fally ti lelo Fally azalaka na kanda. Eza mama mwasi o biso toyebi, eza mama mwasi. Ye pene na ndenge ye aza, ye akozwa neti mwasi ya Mister Lovalova, neti mwasi yango nani? Mwasi oyo moko oyebi, Awulu kobeta na ignorance te, oyebi makambo yango. Eza bamasolo. Babe azala lesbienne. Eza bamasolo tobetaka ya nzela. Mister Lovalova na nzela na ye, Fally akoleka te. Tosolaka normal, comprendre, na nzela ni akoleka te. Omoni vie na bango, vie na bango wana tiema nde pembe, vie wana abenga Mister Lovalova, bayemba Mister Lovalova. Ozalaka bien pur petit na ye Ferre Gola mpena. Kofi aye andimaka Ferre Gola ke non, ye chanteur oyo alingaka. Eza nini? Baweleli nini? Baweli eloko te. Mister Lovalova ayembela, ayaki acorriger disque na ye, ayembeli ye. Acorriger disque na ye? Ya solo te. Nabi vie na yo, pardon, ntango mosusu naotombakiso vie na ye mba voi nini? Yo za musicien, yo moto oyeba mama. Nazo voi ve wana, nayebi te. Toyembela ye na disque, Mister Lovalova boyani kosala clip. Eloko ebendaka problème yango wana, mpo patron na nga aboya na ye kosala clip. Eloko ebendaka problème yango. Oyo asala clip mpo anini na Kofi? Parce tandis que baivoirien toomona Ferre aza collaborer mingi na bato ya libanda, toomona baclip na ye na batrace na mabele ebele na bastar ya libanda. Pourquoi pas asalaki? Na tante, ntango clip yango, na Kofi nde azwa ye tante. Ntango clip yango efale esalema, tondaki Moscou, totai Moscou te, ntan elaki te. Donc abengaki neti patron na ngai na batongo, patron abi te, toali na aéroport, parce que ye apesi ekanda, asiliki. Awulu, ndongo okumisa patron na jour odécevoir Ferre, eyebaka nga moto ya liboso na otaliso mandoki. Ngai una osenge émission oyo, fo bombelanga bien. Gardele nga yango vraiment. Patron na ngai nde ayebisa ngai: "Ulu na baye, yo kende." Ah bon? Baye ngai te, mpo naza na talent, ye moko aye. Baulu, tomeka mpe nakobeta lisolo nanu ya carrière na mpe tokota lisusu na makambo, parce que nani danseur no oyo ayebi ko Evariste ayebi na koloba. Donc Aulu, depuis okomi chef na Jet Set, combien d'années déjà? So orchestre esali 12 ans, so orchestre esali 12 ans, nga mpe nasali 12 ans naki chef. So orchestre esala 12 ans, nga nasali 12 ans naki chef, 12 ans nakende na nord, 12 ans nabota na mikili. Ah, franchement. Awulu, nani apesa wa mpenza sentiment ke lelo okóma mpenza batteur, nde ozwa mpenza lelo okomi mpe star? Ozwa idole nani? Ovandaka na ntongo, olamuki mba moko, oyebi te ngai nakomi batteur, mais est ce que ozwi idole nani na idée ya nani? Nani apesa o sentiment wana? Te, nga moto apesanga sentiment, ve nanga moko boye. Ah, yo oyebi te, ve moma nzeku. Nzeku na mbonda aza epai ya Wata. Te, wana te, wana mwana papa na bango ando obeta eloko moko boye kala tateke bando obeta. Ngo oyebi papa Manzeku? Mono oyokanga, fo tokende nciki te. Eloko wana obeta na ba 12 heures, soki ebeti boyebi ke non, fo tokende nciki kopa. Vie wana moto apesanga mposa kobeta mbunda. Ah, na vie na nga nabosanaka te père spirituel nanga, vie na nga Ali Mbonda, la main de l'or wana mpena vie na ngai ye. Ali Mbonda nde moto asalaki mpenza ko Awulu mpenza. Ah, wulu akoma mpena star baterme ya makasi sikoyo vie sikoyo asalaki te me apesa ye nga mwa nzela ayebisi nga bina nga mpona kobetaka mm. fo ozalaka boye mpona mm. ndenge mabe te nde tosola boye yo kotengela batere mwa abetaka na orchestre ya, ya fani batere na bango ata na orchestre ya vie na biso wana oyo olobi batere na bango oyebi nkombo na ye eya mpasi eh, mpo eba moto abetaka mbunda ayebi te okoma pose nga baquestion die nga nde naza invité normal te na pose yo te mais nazolinga nde nakisa oke omoni boulot oyo biso tosalaka bato batalaka mingi bachanteur mm. sikoyo mpo osala nkombo ozala moto ta babenga biso bato ya nsima badefenseur mm. sikoyo mpo osala nkombo fo bunda fo kotala banzela danger fo ozala moto ya milie ebongano toyebana nde ntongo makasi donc laisse tomber quoi mm. yeah. aso awuluma liloba moko mpo na mopao wana nde ezalaka kaka mpo tomoni ke non debango ekoma okoma pene mpo fere arépondaka ti nga moko lelo namoni fere asali droit de réponse arépondre mopao mokonzi arépondre efali mpo pentake mwana fere mm. na art fere asali lelo siko mpona koyebisa bato wana oyo bazomeka mpe koluka papa na yo akotaka na mwa badiscussion donc koyebisa bango ata eloko mo boye ngai eloko na oyebisaka ve na biso wana otanga nkombo na ye te te santier aza kotanga nkombo ve wana bamo bayebi ve bola ve wana ve bola eh, ve bola wana virus omoni vie wana eh, abanda makambo okala alanda bavi na biso bapapa chéri makambo ebele mais ya turo nde mister lovalova abi akosilisa ye comprendre mm. vie na ye asalaka alandaka bavie ya bato mister lovalova osisi omoni teke vie yango asali mpe clip moko boye na mai lokola biso tosalaki clip adolphe chilamwina mm. eh, vie yango alandaka makambo tu biso tosalaka makambo tout biso tosalaka vie yango alandaka donc vie wana continue mister lovalova otika ye te aotyela ye ferrari liboso ya palais na ye mpo aza na ferrari te moto ozotanga eh, ye mtana mituka ebele bongo mapango ebele ngai nakama bino bobike aza aza ata na ndako ma 4 niveau te mais kota mpe mopao aza na mapango aza na mituka aza na combien de palais vie wana mapango ebele oyo oyebi te ke aza na bapalais te ngai na biso yo palais ne eza pas même 4 atonga 4 niveau te aza na makambo te eh, mister lovalova moto aza na makambo aza na ferrari misi aza na ferrari na congo eza nani ferregola question na okosa merci bana monde entier merci na bino nyonso bozwi temps ya kolanda le clan de sara lelo oyo eza bongo présenté par ngata nyamboyo aigle jaune de la presse congolaise quand nayebisa bino kaka nde nayebisi bino que balobi bopanza sango ya congo ezwi sikoyo ba vrai chroniqueuse ya makasi makasi oyo bando memela bino ba news donc ezanga te bozala nango donc kani ya samino lolana na chef awulu na mbonda oyo ye moko amibengi abraham fils de dieu eh, na kombo papa bota na kombo mama bota donc naza vraiment na ye merci na bino bato bolinganga mingi pichu mangituka eh, ye moko babi boyokani ya congo pichu mangituka donc ba gros Coucou à toi ma grande sœur euh, Orgazi Bomanza motema ya John Pedro na kati ya Suisse balobi Tyson ya talo nzambe ya Disquared viens na nga José de Londres Sida ya bilele ba bon séjour na kati ya Kin boza vraiment mo ebele euh, Emmanuel Fernandez na kati ya Allemagne donc euh, merci vraiment na bino bato tout bozolanda nga na tourner avec euh, envers invité na ngai Awulu wala azoboya kaka toujours mopao mokonzi baza mokonzi ya moto te tandis que mopao alobi aza mokonzi ya bamusicien aza mopao ya bamusicien nyonso ya Congo aza aventurier ye aza mopao te aza aventurier oh, aza mopao ya palais na ye ya bato na mopao ye mona te nde bapoche evimbaka na ndenge asala baclip na ye kasi atiaka baplan na poche te baplan nini babande hygiénique babiloko ebele ebele atiaka na poche aza aventurier aulu awula ndimi ali mbonda alobi azwa na ye asepela kokoma star mpona vie manzeku papa ya gi manzeku napesi mpe mbote eh, gi manzeku na mbonda donc ya wulu merci mpona carrière na yo 12 ans déjà 12 ans wulu otie chanson te nalobi saka gola ferre gola sikoyo otunanga nini oyemba nini ya wulu te oh, bamase batie banzembo mark auza tie nicolas tie chapa tie yo nde otie yo nde oyo makambo yo osali 12 ans yo nde chef nga sikoyo ezalaki ndeni nga sikoyo efali natia nzembo mpo ezalaki nga bina nga nazela. Mpo bamasta batie abi na ngai, bimoni yo oza mwana liboso, soki otie bandeko no mosusu bakomona ye ndenge nini? Totala na motema na oye, bato mosusu bapesi nzembo taka olongwa. Balongwe yango longo na biso ti mingi balongwe na J7, balongwe pa Ferre mpo baote banzembo te. Baza bavanti. Balongwe baoyo bauti olongwalongwa wana parce que batie nzembo te. Sikoyo yo oza na motema ya mwana popi wana, motema nini oza na seke oyebi na oyemba te, oza mpe na nzembo otya te yango. Ndima sikoyo nde na boye na vie, nazela tour na ngai, comprendre? Avenue toa na loja mpenza, oyebi kaka. Donc avenue mo ezalaka propre, ozwa kutu idée te. Donc tosala kutu émission oyo na raisonne claveriste na biso Pegi Sente ya liboso na bango, apesi bambote na Paris. Akenda mikili ntongo, apegi abeta mpenza tuka mbwa, baclavier beta na batuka mbwa wana. Donc Pegi, et puis nakopesa, nayebi te, toza na mpe napesa bambote déjà. Te, pesa bambote, mais avant opesa bambote, mwa conseil moko pa vie na yo epa na président na yo. Peut-être omoni mpe bamambo bavie balobi, petit répondre ebimisa mpe motu mwa baimpoli acomprendre bagenre moko boye. Somo eloko moko ezoya, patron oyeba ndenge akokima mabe kopesa mpe vie wana ozoluka mpe ko eza na koluka babense, peut-être carrière, yoyebi kaka. Sikoyo ngai eloko na oyebisaka pa boss na nga, défaut na ye alobaka te, mais nasepeli lelo ndenge alobi, ezali nga plaisir. Nayebi so nazongi na ndako, namelaka masanga te, melo na omona avandaki na aéroport, fo nabeta ata mwa deux bouteilles ya bière mpo ekitisanga, mpo président na nga lelo alobi. Ye alobaka kaka ata soki guerre mo ekomi, boloba te, botika. Mais lelo alobi, alobi mpena fort. Donc conseil na opesa ye, abanda oloba kaka ndenge oloba bongo, otie ye pa tie pa vie wana na oyebisa ye, vie wana continue kaka buzoba na ye. Batutu Papa Wemba ti akei, alandaki ye kaka, alandaki Papa Wemba, amema babuzoba, akontinue kaka buzoba na ye. Afinga mpe na biso Josar, akontinue kaka na buzoba na ye, mais biso tokosukisa yo, tokeno ntina suka. Merci, merci. Tokomi vraiment na suka le clan de Sara lelo. Nayebi ke esali bien na le roi Nzinga Nkuvu. Babi ye nde moto asimbi Cape Town, ye moto azocolonise na kati ya Cape Town, le roi Nzinga Nkuvu. Merci mingi mingi vraiment na mama na nga Tamera Makuta, motema ya Amoros Lolingo. Tokomi mpenza na suka, mwa deux non, mwa trois non. Babika bino bwana bino bala basa poto, pardon. Tokomi na suka, mwa 3 4 esaka mwa bien. Ah, otieka 3 4. Tanga kaka. Abi bon, nga mpenza na kopesa mbote, et puis eloko ngai nabakisaka moke, bato mpenza bazwa ata bayoka disque na biso. Moi tolobi na biso bafutilité, makambo ezanga ntina, bayoka disque, bayoka disque, bazala desi te. Nayebi ke bameya culpa, biloko ebele déjà ekwanda okota. Disque déjà eyokama, trace eza déjà. Yango yango na ye na explike kaka bato bakonsome babiloko mosusu eza na kati wana, bayoka bien. Bambote na ngai na kopesa pa bastaff tout ya orchestre, bave na ngai to ya Paris, Bedo Muzamba, baPatrik Makoda, donc bave na ngai tout ya mikili, sans oublier Patrick Wale, Patrick Wale. Ah, nakesi kota fritile, famille eza kuna, famille Wale, badugala, bamarcelo, bapatrick, donc bato ebele ebele, sans oublier nasongi sikoyo kota Suisse, Cynthia. Bebe, mare ya kote ya ba ifa, napesi ye mbote. Masa na nga Ngraki Airbag, Ngraki Airbag, masa na nga ya disque, Gautier Mascotte V, nazozelaka, nalembi lembi na nga, mais naozelaka ve na Gautier Mascotte. Donc botalaka nde fi oyo ye mutala na makambo mikolo, donc botala Tania Mboyo. Donc ye aza mwana palais depuis kala, donc bolandaka émission oyo. Donc mister Lovalova, tokeno ntina suka yo ve ya mandefu ya pembe kitoko check. Merci, merci vraiment. Tokomi vraiment na suka le clan de Sara lelo. Kaka ndenge ye moko awulu na mbonda alobi, bolandaka landaka Aigle Jaune de la presse congolaise, parce que naza wana mpona kopesa bino ba news, bainformation tout oyo ezoleka na kati ya Kini. Nonga mpe na orate te, nga mpena naza marata mapia, donc narata na pasi. Donc so eza bozwa yango taka panza sanga Kongo, naza na mpona panza basango. Donc nakomi vraiment na suka le clan de Star lelo. Napesi merci mingi na boss na nga, apesi nga opportunité, boss na ngai Dino. Boss comprendre kaka bakombo mpenza, yo comprendre kaka biso ndenge ezalaka nango kaka. Mais boss na ngai, merci, merci mingi mpona baopportunité. Sœur na nga Grosse Caisse, balobi Julia, yo nde mpenza, nde yo nde fo ozalaka. Sœur na nga Grosse Numbi, boza vraiment mo ebele. Babi lelo mpena matanga bakombo ebele te, ka bao natangi wana. Ekoki giga na kati ya montage, ye moto osimba osaki ba image ezala bien. Merci na bino tout ba fanatique na nga, ba oyo basepeli na nga, ba oyo basepeli na nga, merci. Ba oyo basepeli na nga te, tozala na bino kaka bongo, tozala na bino kaka bongo ti lifobo. On se retrouve après, bye bye. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc, agence, il y a fret. On a bateau, on a avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc pa Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC loba makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone. Ya Congo epanzana, epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo, edino image. Kiti ndindi, tsakudidi. So taite. Ba cheka.